Bonjour, bonjour, bonsoir, Bandeko. Ici, quand se besoin na monde. Na ça la petite vidéo oyo avec vraiment colère en tant qu'une femme, avec vraiment colère na makambo oyo to tu komona basali mwasi ya papa na biso mwanda nsemi, c'est mwanda nsemi. To boyite ceux qui mutu azana mabe na quand même beaucoup kotia ngwe pa mwasi neti. J'étais vraiment surpris et puis déçu des comportements de nos hommes congolais. Franchement, avant que je parle, je vais vous mettre cette partie, hein, cette vidéo d'interview qu'on a fait avec la femme de Semwana Nsemi. Attends, je vais vous mettre ça. Je vais vous mettre ça. Conseil que non papa tochika makamboyo woni ke ayo kate so melobi la kamone yango ya za kuno kwa bana ete de adam mo sina de kisi conseil dans la famille maman pour la deuxième fois oyo za to kasa ye akota mara na uzo eti na ndapo tu obi ni de maman komi kwe bien. So c'est un bon mot, c'est la député. C'est bon, linga aloba nini nazo yeba kutite. Bazo linga la pauvre dame, aloba nini. Tumone kitu na video msolezera zo tunaye makambo ya ndika wana esala kandenge nini. Franchement, Bandeko, nazalaki surpris, et puis déçu, et puis étonné. N'a expliqué binoté, hein. J'étais vraiment fâché de voir cette vidéo, cette partie. Qu'on était, on peut, bah, koki kozwala bango, c'est mon ensemi. Tobo ite magamba politique to kotate. Il est en train de déclarer ses droits selon lui. To kota angote. Mais, souci nangaye, place penser salinga pasi makasi. De voir cette pauvre dame, bah, exposer yé. Bah, zipi kutata elongi na yete, au moment où tout le monde sait bien que elle n'a rien à foutre na makambo mobile na yazo sala. Bango nyoso ba ebi yango ke aza n'a rien à foutre na makambo ya mobile na ye, mais ba exposer na modèle oyo ya kotika penza, bazo filmer, bazo tuna ye babilo moko boye, en tant que une maman moi ça m'a pas plu. Et c'est pelisinga ata mukete. Ata mukete. Nazo tuna sikoyo, ba papa oyo. Na ba journaliste na ba papa mso na ba policier pa tomoni kutu policier moko azo beta ye eloko ba kombo azo beta maman yo kombo mututu je crois amoni place wana policier anteni alobi eza biloko na bango bazo beta maman yo kombo bana mibali bazalaki wana ebele mais bazo beta ye kombo bazo beta mama oyo kombo bauti komona siko bao salisa interview balongoli kitambala na azaki nango na mutu bandi bande ko respect ambasi ezate na mboka na biso nazo mitu na siko question nange ezali entre ye na Amida donc différence eza po mobali ya Amida aibi mbongo aibi na kese ya leta ba million oyo kokai ko salisa musala na Congo mobali ya Amida azui yango oyo bino nyoso boyebi ye ki la femme de Kamere mobali na ye aibi leta ya na mbongo ya leta na ba preuve à l'appui mais to moni place bazo interviewer Amida te sikoyo oyo mama oyo parce que mobali na ye azo réclamer ka ba droit na ye que ça soit ezala ya lukuta ezala ya solo mais to yebi ki azo réclamer ba droit na ye aibi eloko wa mutu te aibi eloko ya leta pete azo réclamer kaka ba droit na ye bazui mwasi na ye bakomi mutu nyonso akoya na kamera na ye atie mama ya bandi ko interviewer ye bande konanga esalinga passe moko na yebi nenga ko expliquer bino eloko te on a l'impression que dans notre pays on ne respecte pas la femme
Et puis, le 8 mars, Bobandi Kosombe, là-bas, c'est Maputa, Batambula Nango. Qu'est-ce que cette dame a à faire na makambo mobile na azosala? Aibi, qu'est-ce que c'est à l'état te? Makambo ya amida ya kamere. Attends, comme ya amida kuto ezo tangama. Ya ba milieu, ya société, ya ba sima. Oyo a nini soki a créa ki soki a sala ki ndeni mobile apesi mbongo ba mbongo oyo eleki na ba compte ya mwana ya bana ya jibe mpiana na moni mutu interviewer mama wana te na moni mutu atie mama wana caméra te mais oyo donc mboka na biso soki oza na yo na possibilité te oza vraiment à l'abri ya tout le monde donc oza mutu no soki ko sakana ndenge alingi juste parce que baza na bango na possibilité te baza na eloko moko te nga nazomituna entre mwana mwasi oyo mwasi ya papa ne mwana nsemi parce que problème toza nango mikolo ya makasi eza kutu ya mida baibi mbongo babuki kese ya l'état baibi mbongo eza ba droit ya na policier bande ko beta mwana mwasi oyo fimbo kombo policier bande beta mwana mwasi oyo kombo policier oyo mbongo na ye amida na kamere baibi yango mais même interview ya pamba mutu moko asali ya mida te même photo na ye tomoni yango te de bobombi ye po bango baza batu ya mbongo ta ndenge mboka na biso wana eza na corruption tina niveau 0 sikoyo mwana mwasi oyo mobali na ye mutu azodeklare badroit na ye kutu ya bato aza na kati te mwa mosusi c'est quoi makamba politiki nga na kota nanga te mais susi po buzoba mais mwana mwasi oyo aza nde mwasi ya ne mwana nsemi aza politicien te asalaka na eloko moko te azowangana ne mpe makambo nyonso alobi ayebi na ye te na makambo ya ndika kutu na makambo ya ndika babande kotuna epa baelezer wana ya ndeko na biso Eliezer babandi otuna na makambo ya ndika wana efonctionnaka ndenge nini epi bozotie kamera aza kutu mutu ye aza na kati ya likambo te mobali na ye nde aodeklare badroit na eselo ndenge bango baoloba ayibi na abuki kese ya leta te mutu odeklare badroit na ye bozwi sikoyo na bi mwasi na ye oyo aye kosala nini na bamikro na bino na bakamera na bino aye kosala nini mama oyo mwana mwasi aye kosala nini epuis entre ye na amida ya kamere différence eza nini amida aza mwasi ya moyibi ya kesi ya leta mais tomoni place bafilme amida te tomoni place bazointerviewe amida te mpo na likambo ya mbongo wana au moment où bino nyonso bozolo bango aza na kati ya dossier yango ye mpe afungolaki soki société ya kosomba basima mais tomoni mutu atie amida micro te mais oyo parce que aza mwasi ya se mwana nsemi soki ne mwana nsemi aza na mutu akolobela ye te baza na mbongo te baza na mutu akolobela bango te al botie ye kamera botie ye micro boza kointerviewe ye bozotuna ye n'importe quoi franchement bandeko mboka na biso il faut mboka wana to changer na no mentalité parce que na minute baza kointerviewe mwasi oyo na ndimi te ke président ya république azalaki wana kaka biso moko toyebaka kosambwisana kaka biso moko toyeba manque ya respect ya batu kaka biso moko donc eza na parti ya batu oyo bazaka respecte ata basali mabe nini baza kuna na niveau na bango wana ya respect et puis eza na batu oyo baza bambulumbulu soki basali ka eloko muke boye mwana mwasi oyo ifale bozipata elongi na ye ifale bozipata elongi na ye boye penza kotika ye kaka boye bozolobaka na bino soki n'importe quoi bamikro na bino wana boki otiango ne mwana nsemi te ke boke koluka mwasi oyo bobimisi ye na kati ya groupe ya bato bovandisi ye penza na mabele mwana mwasi asali mpe elo te mobali nazo deklare bambongo na ye si y avait quelqu'un oyo boke kointerviewe si y avait une personne oyo boke kointerviewe ezalaki ne mwana nsemi mais mwasi na ye bozipi ata elongi na ye te bozoyeba te ke bozobebisa nde réputation ya mutu bobebisa nde réputation ya mama wana bobandi kofilme ye epuis bozopose bakestion alobela bino makambo mobali na ye asalaka franchement respect ya mwasi ezalaka na mboka na biso te bandeko na nga ifo totelemela likambo oyo po mwasi mpe basi nyonso baza ndenge moko ndenge bobombi amida nde fale mpe bobomba mwasi ya ne mwana nsemi
Ndenge bozo protéger Amida. Ndenge fallait pas protéger moi si ne mwana nsemi. Ye kutu ba ibi na bango elote. Ba buki na bango kesi à l'état te. Mobali nazo de a réclamer ka ba droit na ye. Atangi pe kombo ya moi si nete ke moi si nanga mto apese nga ide na déclarer ba droit na nga te. Mobali azo déclarer ba droit na ye. Oyo basambisi kusuna nuyete. Me bino boke bozui bango kuna na ndako na bango muto we bomoni bokoki ko sakana na ye mwasi. Et puis bana mibali eloko boke sakana na ngo ezaka mwasi ya ne mwana nsemi. Bo vandisi ye na mabele. Bo longoli ye kutuna kitambala na ye. Aza soki prophétesse na yoka ki moko bande lobango. Bo longoli boyebi ki prophétesse boyebi bazaka na babiloko na bango moko boye batambola kapona crainte ya nzambe na ba crainte ya nzambe do bazipaka mutu. Eza lokola une femme musulmane bo longoli ye nini na ye voile na ye. Do bo longoli mama wana voile na ye bo vandisi na mabele. Bo mitiata na place ya ta ya ba mama na bino to ya basi na bino to ya bana basi na bino. C'est quand même une maman. Hein? Vous le devrez dire respect. Boko ki kofandi sa moi si on a na serre mabele na yoka ki mabele na je me suis dit Seigneur, où sommes-nous? Où sommes-nous franchement? Hein? Et ça biloko mususu na ebite ba yekola ngo na classe te hein? Et ça biloko mususu pe ba yekola ngo kana kibomoto bolobi na kibomoto boy mama ya eko sala nini? Na kibomoto katolo baka na kibomoto ya mutu boy mama wana ayeko sala nini wana place bozo sala interview na bino wana bo bandi ko poser ba question mobali ne a déclarer ba droit na aibi na kesi ya l'état te caméra aibi na kesi ya l'état obino nyoso bozo betango masolo ba million aibi te ke aibi $100,000 des millions soki 360 millions. Mais moi c'est et puis ba lobby batangi pe moi sine na kati ya dossier yango na moni journaliste moko take ko luka Amida wana te. Ye siko bo respecter ye siko ye moi si ya ne mwana seminde azana droit ya respecter de aza moi cité a telemisi mabele mi balete lokola Amida ke bato sa ye pe ke aza maman. Donc respect na bino e boyebi bato bo respecta ka bato ba kabela ka bino bato ba somba ka bino na bambongo bato ba korompa ka bino po bo tanga ba kombo na bango te bango nde bo fo bo respecter. Siko batu misusu po baza na mbongo pia bino te bango siko de bo banda koloba n'importe quoi po na bango. En tout cas acte oyo ya kolakisa mama oyo moi si ya ne mwana nsemi na télévision vraiment na télévision puis botika ya tabo lakisa taye na musika te bo vandise na mabele ba benda e koto oyo ba tourner ba question ba zongise koto bo tourner ba question pona nini bandeko na ngai. Respect quand même d'une maman. Hein? Respect d'une maman eza wapi na communauté nanga. Respect d'une femme eza wapi. Hein? Respect ekenda wapi. Respect otobando pesa ba maman avant ekenda wapi. Ata soki ko respecter yete po aza mwasi ya ne mwana nsemi parce que aza na droit ya respecter. Respecter kanisa ataka ke aza soki azalaka leki na yo ya mwasi, soki azalaka mama na yo, soki azalaka petite sœur na yo, est-ce que kolinga ba sambwise bongo ba bimise penza bongo ndenge bo bimisi na likambo etali yete. Mobali na ye muto azo déclarer pe ba droit na ye aibi mbongo te. Caméra kaka toza na même période o caméra aibi mbongo. Caméra aibi bino soki 360 millions na caisse na bino ya l'état o bo futela ka ba taxe. Caméra azu yango ake abali Amida asali makamu nyoso asali nyoso okiko sala kabeli na ba leki na ba cousine na ye. Mutu bozo lakisa Amida wana te atanga mi pe na dossier yango bo lakisa yete. Mutu moko alakisi Amida te mutu moko alakisi mwana Amida te bo bazaki olia mbongo ya bino ya ba contribuable. Mbongo na bino ya bino bo contribuaka pona mboka na biso e avancer. Mbongo na bino bakaboli yango lokola nguba. Bakaboli yango bakabeli yango bana ya jibe mpiana. Bo yebi bango pe. Mais telema bango bo ko simba bango te, mutu moko alobi, mutu moko a filmer bango te. Bo yebi place mona ya jibe mpiana vanda te. Bo yebi mon fleuri te place vanda ke papa bango. Bo yebi yango te. Boyebi place mwasi ya kamera vanda te, mutu moko atika ko interviewer mwasi wana. Oh, atanga mi na dossier ki alia mbongo. Afongola soki société soki ya ko somba ba sima. Na moni mutu ake ko interviewer mama wana te. Mais mwasi ya mwana nsemi parce que
ba voix ya plus faible pas biso nde emonela bomonela kaka mutu azala bato olobela ye te ale boye siko na ba caméra na bino papa siko mobali na yo asalaka bandika wana ndenge nini siko yo konseaka mobali na yo te c'est comme si ba papa minene pona ba voix na bino bomona te mena ba voix na bino omona ba papa mibimba est-ce que bino boyoka kana no basi na bino po bokende ko pesa ko tia mama wana pesa caméra bo banda ko filmer ye bozo poser ba question soki akonseaka mobali na ye te bino nanu boyoka ka basi na bino po ye mobali na kendo yoke bino nanu boyoka ka basi na bino po bokende ko poser ba question soki akonseaka mobali na ye te est-ce que question na ngezali bino nanu bato bande ko interviewer mwasi ya ne mwana nsemi bino nanu est-ce que bo yokela ka basi na bino po avant bo condamner bino moko nanu bomi poser no ba question est-ce que bino nanu boyokela bana na basi na bino po bokende ko vendre c'est ko poser ba question ya pambala wana ezanga tina qu'est-ce que elle a à foutre dans ça les mobile nazaki député akenda na parlement kuna ya bande okende na mobile na ye lere ba votaki mobile na ye akoma député ye muta bo votaki ye to population muta votaki siko boye ko tia e caméra bo penda ko filmer boye bi bien que ba vidéo wana ekotikala ba video wana eza ekotika leza ya kolongwa lelo na lobite boyebi yango mais boke ko filmer et puis bobwaki yango na ba Facebook na bino bobwaki yango mais c'est pas normal ça bandeko na ngai bandeko to changer quoi en tout cas moi en tant qu'une femme ça m'a fait mal et salinga pasi moko ezate ke mobile nanga sali mbeba moko awa na mboko to vandi siko bake ko tianga ba banzo posenga ba question batielinga caméra bando poser une question eza pe que l'état te eza te que juge bozana to sa pe na tribunal te ke batu nanga te lo mote kaka ba individu moko boye po bomonela ka ba sans voix al botie micro bo bandi ko poser ba question botie caméra bo bandi ko poser ba question oyebi sa mobile pesa mbaye no conseil te osala ka boye na boye te osala ka boye na boye c'est comme si bino boyo ke la basi na bino mutu ko peza boki ko poser ba question wana ezali amida place nga na zonga ngwa mutu boki ko poser ba question wana nyoso botu na ye mbongo wana o mobile abande ko pesa ye abando pesa mobile ne conseil te abando tu na mobile pe aye la yo 3 aye biso zwa 10,000 tia na compte ya mwana na yo oyebi bien que mobile no wana azana na nyoke sumbela kaye mbongo te na bureau yebi yango okoki ko tuna te mutu fale boye bisa pesa mobile ne conseil eza amida eza mwasi ya ne mwana nsemi te parce que mwasi ya ne na mwana nsemi mobile na azo déclarer nde ba droit na ye mais kamere mwasi ya mobile ya amida nde ifale bolukela nga amida bo poser ba question bande ko tuna mwasi ya ne mwana nsemi bo tuna ye comment abazaki opesa mobile ne conseil te mobile na ya silisi kese ya l'état. Pourquoi banda iko pesa e conseil te bolukelanga mwasi ya Vital Kamerhe yende bo poser ba question bozo poser mwana mwasi oyo mwasi ya ne mwana nsemi ye boza na eloko ko poser te bokende ko poser lenga ba question wana bo poser mwasi ya ne mwana nsemi bokendele ko tunela ngango amida po yende abande ko mona mbongo ezokota na ndako tous les jours compte na ye ezotonda tous les jours. Parce que l'air akutana kina caméra azalaki na mbongo te. L'air ba komi na présidence mbongo komo kota mikolo nyoso na compte na ye. Yende il fallait apesa mobile ne conseil. Amida ne fallait apesa caméra conseil. Mais moi si ya ne mwana nsemi te. Po mobile nazo réclamer ba droit na ye. Bakangaki ye azalaki député. Donc mikolo nyoso bakangaki wane fallait ba fute mbongo na ye. Soki pe ndenge ndeko na biso Eliezer Azelobi babande ko pesa ngo muto ya représentaki. Alors, yende, il fallait pas tourner et puis la justice. Mais moi, si n'était, yende, il fallait pas ebisa que basi ba pesa ki ombongo na yo ozo réclamer nini. Botiki ne mwana nsemi bo ye pona ka po bo mone la basi na mbongo na biso wana basi bazaka eloko ko lobate al. Boke pa moi si botie micro bo longoli na kitambala na ye, mama prophétesse bo mbabo longoli kitambala ne bo bandiko tune mituna. Bandeko nanga esalinga pasi moko bo koki ko comprendre ti. Et salinga pasi makasi ngobi nzambe mboko ba respectaka mwasi te po anini mboko ba respectaka mwasi te po na nini mboka nanga po na nini amida za wana botuna ka eloko te
Pona nini batu baela bino ba chloroquine baza wana to mona mutu ake kotiela mama wana micro te botune chloroquine oyo ya kindoki oyo ya kopola oyo ozwaki yango to moni mutu ake kotiela micro te. Mais siko mwasi ya ne mwana nsemi nde boke ngana kutu nokota makamu na bango te na yebi te makamu nini bazo welela azo mobile nazo wela mais di fait ya ko filmer cette pauvre maman bo vandisi na mabele botie ba caméra na bino bo bandi ko filmer ye ça fait mal bande ko na ngai ça fait mal donc mboka na biso wana tozana no musika mboka na biso wana tozana no musika respect ya mwasi eza te yango pe eza pasi po mboka wana ebonga parce que soki bozo respecter ba mama te eza pasi mboka wana ebonga eza vraiment pasi po mboka wana ebonga bovandisi mama na mabele to boyi te so bokangaki bango bonge botika bango na groupe oyo eza sima mama oyo eza batu ba disciple ya mobali na ye bokokai kotika bango ndenge bavandaki na bango botiki ye to bobengi ata disciple moko boki kozwa ka mwasi na ye tala mutema mabe kaka bomonela ka basoki mwana mobali bongi botelemisi te po aza mwana mwasi ale botelemisi ye aza na mutu akolobela ye te ale bobandi kopose ba question na bino ya pambala wana. C'est dit n'importe quoi. Hey! Pona nini boye? Na bien, omoni ba question oyo bobande ko tuna mwasi ya ne mwana nsemi. Bokende ko tunela ngango Amida. Pourquoi apesaki mobali ne conseil te? Yende a mérité, elle qui mérite toutes ces questions là oyo bobande ko poser mwana mwasi. Mutu a mérité ba question wana Amida, bo vandisi na mabele, bobandi ko tuna e mituna oyo botuni mwasi ya ne mwana nsemi. Wana na kanisi mutu nyoso ako sepela ayoka réponse parce que 360 millions de dollars ya kese ya l'État ya ba contribuable wana nde problème place ezande yango wana mutu tozo besoin to yoka makambo ya zoloba eza Amida to batuna ye atuna ki mobali na abande ko pesa mobali na conseil te question botunela nga Amida abande ko pesa Vital Kamerhe conseil te. Pourquoi Vital Kamerhe bazaki na yete azalaki soki président ya assemblée soki nini abande ko ibate pourquoi bandi ko ibalelo c'est que pourquoi pesi ye conseil te pourquoi bande o mona ba millions ezoku ya na ndaku mobali ne pe azana nyoka te o esumbela ka mbongo mais ba millions ya na ndaku okomi tuna te okotuna mobali na yo te est-ce que bande otuna mobali na yete bokendo tunela nga même mituna obotuni mwana mwasio bokendo tunela nga ngo Amida. Comme ça, batu bako tala bino bien, so ba otu nango Amida. To za na situation na munene ba oti ko lia biso ba mbongo soki ba kabeli yango kutu population mutu na mutu ko se retrouver ata na 5 milangi ya koka, boke siko botiki ye, bo ba boke na mwana nsemi. Hey, pourquoi pas mboka nanga boluka ka ba faible ko? Boluka ba faible bo epona nini? Ngai en tant que une maman, en tant que une femme, sans vous mentir, ça m'a fait mal de voir cette dame-là, bah vandisser na ma belle, et puis on commence à l'interviewer comme un petit enfant. Yonde moi sinaye, yonde boy na boy, respect kutu ya ba mama kutu, to lo baka na respect kaka, to longola na no moi si ane moi nansemi, respect ka ya moi si, boki ko sale loko bo sali na moi si oti. Soki boza na muto boki poser ba question, ezali moi si ya Kamerhe. Ex moi si ya JB Mpiana yende fobo tuna apozak abando pesa mobile ne conseil te mutu azo déclarer ba droit na opesa conseil ni nan atielo na ba papier yango na mesa lobitala na banda na zali na prison mais tala j'étais nommé député tout ça oko poser na no question oko pesa conseil ni mutu akoki mutu boko poser penza ba question o boko tiele ba micro na bino na ba caméra na bino ya mike wana ezali mwasi ya Kamerhe. Nde tolinge tondi mabino bo fandisi Amida bo tunaye ba milieu komaki na ba compte ya bana na yo ndenge nini ba milieu koti na compte na yo ndenge nini ba milieu komi na compte ya petite sœur na yo ndenge nini est-ce que bando pesa mobile no conseil te ke bo fandisa penza maman bo sambwisa ye boye po mobile nazo déclarer loko moko boye aibite mobile na aibite azo déclarer droit na ye siko bozui mo sene bo vanse na mabele botiki ata fana na mabele nge sala pe logo te botiki avandi bozo la na musika tala mo sene yango kuna mais ko gulekise penza na ba micro na bino na ba camera na bino bandeko e sali mabe makasi e sali penza mabe makasi eza ko ridiculiser une dame c'est ridiculiser une femme ce que vous avez fait là. To apprendre qu'on respecter basi na communauté na biso. To apprendre qu'on respecter ba maman.
to apprendre ko respecter ba maman na mboka na biso et osala bien malamu. Mais oya biso ba respect ya koponaka muto oya asombaka bino na mbongo bokotiela micro te pona ko sambwisa bolukaka ba faible. Oh bango nyonso baza ba mama aza na droit ya respect ya mutu nyonso. Toute maman en général aza na droit ya respect. C'est son droit kozala respecter. Parce que maman de mutu abimisa bana ke po mokili oyo esalema. On doit respecter une femme. Ndenge salema kana ba mboka mususu. Pourquoi na mboka na biso respect wana ezala te? Na mona ekutu policier azobeta mama oyo nini wana kombo. Au moment où ba garçon bazalaki wana tout et tout respect quand même ya mwasi. Nga penale na mona ngobi comment baki ko banda et pas mutu oyo azo déclarer mobile na ezape yete mobile na azo déclarer ba droit na oh likambo ya kamere amide azana kati bat nyonso bazo lobango pe batu nibino so bo yebi yango amide azana kati petit sere amide batielie 9 millions na compte ye amide apesaki kamere conseil te yango question fallait bo tuna amide yango wana ke bo bana na mwasi ya ne mwana semi. Bandeko, to ye kola ko respecter basi. Respect ezalaka mutuel. Donc toi tu me respectes et moi je te respecte. Na ko zong selon même respect. Mais ceux qui boyebi ko respecter batute, comment batu ba ko respecter bino? Comment vous pouvez faire asseoir toute une dame et puis bozo lo bape maman, boyebi sa papa conseil te. Maman ku tu amunene ye wana amida. Bokende ko tuna ba milieu eke na compte na ndenge nini. Société a fongolaki nini mbongo ngo ekenda wapi etonga tanda ku moko te. Société soki ya ba sima ndako ba tonga na société mobimbo elia ba million eza wapi. Ami dande fallait botia un micro. Moi c'est la pauvreté. Cette pauvre dame était oh mobile nazo déclarer kaka juste ba droit na ye. Ba droit na ye o déclarer lo mususu te. Mobile akoya moi si yango ni nango ba kotisa ke na prison pona likambo ya mobile na ye. Hein? Faute ezalaka individuel ndeto yebi ke ezalaka comment bokoke ko exposer moi sinaye soki bozi pakata kasi ata kote oka ya elongi elinga ke mona na ke quand même bo respecter ata ki bo moto na ye faute ezalaka individuel eza ya mobile neza yete le bakende ki banduki bango ndako mobimba c'est normal ke baya na ye wana mais eko koma normalement il fallait koma moko batiki ye. Ata soki bako sambisa ekutu nga kuna na okota te makambo ya leta mais du fait que batu ba filmer maman et puis ba boaki yango na ba media non bandeko na ngai non nga biso toza na besoin ya ba interview ya boye et pas ya amida pop amida nde mutu ba lie mbongo na biso ba amida nde alie mbongo il fallait apesa mobile ne conseil fallait botu na nde amida mbongo oyo bazo kabola na mobile ne lokola nguba na bandeka mobile na ye est-ce que ayebaki te ke za ya leta est-ce que mobile na ayebisaki aza na ngume ebimisaka mbongo pourquoi apesaki ye conseil te amida ndenga na lingi bo poser ba question bozo poser mwasi ya ne mwana nsemi eza pasi respect ya basi bandeko na ngai. Donc basi yango ekoma ya kokabola basi oyo nde baza na valeur basi oyo baza na valeur te basi oyo nde baza na valeur bo baza na valeur te. Non, c'est pas comme ça que ça fonctionne mes amis. C'est pas comme ça. On doit apprendre à respecter la femme dans ma communauté. On doit apprendre à respecter la femme dans mon pays. C'est pas normal. Basi nyoso baza ndenge moko ya peke basi ya bakonzito basi ya nini. Non. Elle est dans ses droits. Bo zana droit ya ko poser ya ko tie ba caméra ndenge wana te. Vous savez que ba vidéo est kotikala toute sa vie. Hein? Et qu'on y a rattrapé peut-être lobby kuna. Et ça malamu tout ce que vous faites là. Moi j'ai mis tout na parfois. Est-ce que vous réfléchissez d'abord avant que ça la acte mokobo? Ozo filmer moi si mobile na ye mutu bakangi. Mobile nende azana problème. Siko boke ko tie micro, opesa mobile non concerte, ndika wana siko ezala kanini yo. Regardez ces gens là. Regardez ces gens ici. Ça c'est quoi ça encore? Pourquoi botier moi na semi moko micro te? Faute ezalaka individuel l'état a condamné ka mutu oya salaki acte. Alobi bien nga nazaki mundimi loko bandimi mususu. Mais pona ni bokendo tia micro et puis bobwaki yango na réseaux sociaux. Oh, il y a une personne oh penza maman oh penza faut poser ba question nyoso wana. Eza amida.
Po bango ba toucha ki ba simba ki na kese ya l'État. Hein? Et ça, ami d'année, il fallait vous poser question. Moi, si année, moi, en semité, à sali nini. La pauvre. Arrêtons, mes amis. Tout tika biloko yo. Et ça, malamouté. Et ça, malamouté. Et ça, biloko moussou moutou yo moka kana kibo moto na yo monike. Et loko no kyo sala angote. Et loko no kyo sala angote na kibo moto na ngai. Non. J'étais vraiment déçu. Na façon na bino na regretté penza makasi. Makasi. C'est une maman, on doit la défendre. Hein? Bon, comme si le quoi qui zeng ya vandi wana zo bakute lo kwa ebisa bino te po anini boy ko bandeko. Po anini. Respect à mutu po na nini ezalaka te na communauté. Po anini. Maman na sali nini. Ezala ta na parquet te ka bino botieli ka ba caméra na bino ya ba téléphone, bo bandi ko filmer puis bo boaki yango na ba média. Po bebisa ba réputation ba média bo biteke bebisa ba réputation abatu. Tam supo lobby kuna bokyo kabwana bango bosi bo bambie benda bo bwaki na réseaux sociaux ba nini wana etikali bana na eba ko mona ka ba vidéo wana bo bombi ata elongité loko moko te eza malamu te bandeko na ngai bo tunela nga amida mbongo na biso est-ce que apesa ki mobile ne conseil poni to tika place ba vérité ezali tokeka to lingaka ba désordre kaka pona nini hein mwana se bokangi c'est fini bokangi bo tuna eba question mais moi si n'était bato penza il faut batuna mande moi si amida nde faut batuna ye ponya bando pesa caméra conseil te mbongo ezo ya ba million na ndaku nde nini otuna kite mobile no asalaka wapi asalaka za businessman asalelaka ngo wapi po ba mbongo wana eutaka wapi eloko ifale batuna amida yango wana botuni amida te boye ko soteka na mwasi ane mwana nseni parce que ya azala mutu akolobela ye te c'est pas normal to changer bandeko na ngai to changer ma communauté. C'est pas normal. C'est pas normal. Si tout bande qu'on a biso bazana kini, botika biloko yo. Ezaka pona ko luka ka ba view bokendo bando sala n'importe quoi. C'est pas normal. Il faut faire respect à batu ezalaka parce que ba view eza biloko amokile oleka. Mais kibo moto a moto. Ozo salire yo moko kibo moto na yo. Ofandisi mama mukolo ndenge wana o bando tune bongo bando pesa papa concert. Bongo amida apesa caméra concert. Bo lukelanga amida bo fi bo interviewer yo. Ye. Mutu so akosepela amida bo simbite kaka yende bo bandi bozongi boyeli boyebo fan sepe na mabele c'est pas normal ça bandeko nanga to changer bandeko to changer pomboka na biso et avancer to changer bikolela moi si muzambe ayoka kango makasi to changer bandeko nanga merci ça fait mal.